Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Merci mbote pe boye malamu na bino ba surtout bozeli bakoya kolinda biso na tango oyo. Lelo tozali bongo dimanche le 8 décembre 2024 toyebi ete na mokolo nyonso tu ya inga tokokendaka bongo ndako ya Nzambe mpona kozongisa matondi na mayema tu ya malamu oyo tata Nzambe kolo yesu pe tata molimo santo basaleli biso durant toute la semaine. Nde na yango biso bandeko na bino ya Masolo Kimbangu TV équipe mobimba to sambela bongo na Paroisse ya Kinseso. Nde na yango tokotika bino bolanda bomona nini oyo esalamaki na mokolo mwa lelo dimanche le 8 décembre 2024 na kati ya Paroisse ya Kinseso. Nde na yango tokosenga bongo na technique batila biso ba élément po ete tolanda biso moko ya koyoka ezali pasi kasi biso moko tomimonela na yango tosengi technique bo pesa biso ba image na lotomo ya mama conseillère direct mama Mwilu Diangenda esepelisaki ye kobenga pasteur communal ya Kinseso sensibiliser bana nyonso ya Kinseso ngai na koya kosambela kuno na tuni mama mikolo ezali mingi te tikela biso ata mwa une semaine 2 semaines ya préparation mama lobi ngai naza koya konyata moto ya mabe pe koya kopambola bandimi. Donc so ozomona muto aza sans position c'est kayebi likambo na biso bana ya Nzambe bana ya papa mino ezali libanda elonge ezali ya kofungwama. Kinseso ye mama ayato ayate nako mitungisaka mabenini na sala kati na mokili mwayo nakolinga makate tina mosala kolinga makate nako mitundisaka mabenini na sala kati na mokili mwayo nakolinga makate tina mosala talibodisanga kolinga makate nako mitungisaka mabenini na sala kati na mokili mwayo nakolinga makate tina mosala ibotaliwakisanga nayo nakolinga makate nyonso bitumba nasomba na mbongo te elembo na yo oyo na
moyini kanda na kufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba bumbanga kambanga yomoko tangwisanga bumbanga nazala mwana nayo bumbanga kambanga yomoko tangwisanga bumbanga Masolo kumisaye tumoni nzambe mitema mya biso misepeli penza abongi na kembo pena lokumu tika masolo kumisaye tumoni nzambe mitema mya biso misepeli penza abongi na kembo pena lokumu tika basoto kumisaye ende goya kato kumisa molimo savani bati na biso yende tatati Kimbangu yende mokonzi wa mokiloyo ende koya kato kumisa molimo savana bati na biso yende tatati Kimbangu yende mokonzi wa mokiloyo yaka ndeko yaka dosanjola ye yaka ndeko yaka dokumisa ye yaka
molimo sakuna bandi na biso yende tataki Kimbangu yende mokonzi wa mokilo yo endeko yaka tokumisa molimo sakuna bandi na biso yende tataki Kimbangu yende mokonzi wa mokilo yo yaka ndeko yaka tosandola ye yaka ndeko yaka tokumisa ye yaka ndeko yaka tosandola ye yaka ndeko yaka tokumisa ye ndeko yaka tokumisa molimo sabandi na biso yende tataki Kimbangu yende mokonzi wa mokilo yo endeko yaka tokumisa molimo sabandi na biso yende tataki Kimbangu yende mokonzi wa mokilo yo yaka tosanzola ye yaka tokumisa ye yaka tosanzola ye yaka tokumisa ye yaka ndeko yaka tosanzola ye yaka ndeko yaka tokumisa ye kasi molimbo ekanga malingana bana na ngai bolemba te bana likambo na lino ekomi na suka nalingi kopesa zengi bolemba na balera mibeso bolingo mpe misala Kasi
Pasi ezali solo na tino Oya na kalingu ya zozo ya mino Osi yangula kosa soli na donyoso Ya mabekwete na ziya baulu ya Pasi ezali solo na tino Oya na kalingu ya zozo ya mino Osi yangula kosa soli na donyoso Ya mabekwete na ziya baulu ya
bantwenya munza nzolele kulukula mwana nzambi wa iza munza awe bayandi bakukwikile voyikukembi mantweki mamo mukusonga zola kwami mwana kuna pesi wakungira kwami alinzailwaku yakimutuka yambudingi kalika batu mama kwe ntwenyaza meluteka matu zolele kulu lwengisa kandangombe seja makanda maza yayambudingi kalika batu mama kwe Kadiwa molekene lempo mumona na enza mimeso mumeso wameno mubisalu lusimazola ye misiku basilo tambuleno kikwanza kapeni yangalala kwatu lejwenga wamane iyaya kadiwa molekene lempo mumona na enza mimeso mumeso wameno mubisalu lusimazola ye misiku basilo tambuleno kikwanza kapeni mumbandwa loti mandile no sitwenya zafuka mumbandwa nowa kale samwa matingu babingi bafwididiwo yangalala kwaku etwenya wamandwe iyaya kadiwa molekene lepo umona na yenza mimeso mumeso wameno mubisalu simazola ye misiku basilo tambuleno kikwanza kyambibi yangalala kwaku yetwenya wamandwe iyaya kadiwa molekene lembo mumona na yenza mimeso mumeso wameno mubisalu lusimazola ye misiku basilo tambuleno kikwanza kyambibi Sitwenya
mayenge simutazama nwei baba kusitinwa mitinu kalesa mwa matimbu babimbi bafwedili wongo yangalala kwaku ngetwenya wamanwe iyaya kadi wamonekenelemvo mumona naye nzambi meso mumeso meno mumbisalu lusimazola ye misiku pasilwa tambule nokipwanza kya pili yangalala kwaku ngeyetwenya wamanwe iyaya kadi wamonekenelevo mumona naye nzambi meso mumeso ameno mubisalu lusimazola ye misiku pasilwa tambule nokipwanza kya peve
Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu mokanda na biso ya liboso toyembaki nzembo ya David ya 122 verset 6 tozwaki kaka verset moko. Psaume 122 verset 6. Psaume ezali banzembo ndenge toyembaka na lingomba na biso. Je te ki ayembaka koreki dirigeant pe bongo na bongo. Bango pe bana Israël bayembaki banzembo. Banzembo yango oyo ezali na Bible ezali 150. Kasi na 150 100 nde yebani baye oyo bayembaki yango. 50 baye bayembaki yango bayebani te. Mais ezalaki bongo ba maman. Pambate ba Yuda bazalaki ko konte ba mama te, bazalaki ko considérer bango te. Yango wana banzembo na bango baboyaki même ko tia bakombo na bango. Nzokande Miriam, mama Miriam ndeko ya Mose ayembaki. Mama Anna, mama ya Samuel ayembaki. Mama Maria, mama ya nkolo Yesu ayembaki. Kasi banzembo na bango wana ezalaki comptabiliser te, batiaki bakombo na bango te. Bakontaki kaka 100. E bayembaki 100. David ayembaki 73. Asafa ayembaki 12. Esali 85. Kola ayembaki 11. Esali 96. Et roi Salomon ayembaki mibale. Esali 98. Etana ayembaki moko. Mosepe ayembaki moko nde esali 100. Nde na tina ya boyokani, na tina ya bolingo po ete banzembo na bango ebunga te, nde batiaki yango na mutu ya David. Nde yango tolobaka banzembo ezali 150. Na bongo banzembo wana ezali na deux parties. Première partie na théologie to na hébreu babengaka yango teshilim. Teshilim elingi koloba banzembo ya kokumisa tata Nzambe. To banzembo ya kosanjola tata Nzambe, banzembo exemple oyo dirigeant ayembaka. Et deuxième partie babengango tofilo. Tofilo elingi koloba banzembo ya mawa to banzembo ya mabondeli oyo mingi mingi koreki ayembaka. Nde poto yeba ndenge tolobi banzembo yango mutu asalaki musala ya kokoma ke kinganja komaki boye ezalaki bongo ejela to esala. Akomaki yango na kati ya mozole oyo Zorobabel atongaki na tango babimaki na boumbu ya 70 ans na Babylone. Nde banzembo yango ndenge tolobi ya mawa na esengo. Biso oyo toyembi ezali nzembo ya mawa te, ezali nzembo ya esengo. Nzembo ya koyembela Yerusalemi, ya kolakisa importance ya Yerusalemi. Tika baye balingaka Yerusalemi babonga nzoto. Ngai na lingaka koloba ngo mingi na Kikongo. Bazolanga Yerusalemi batomanitu. Ba oyo basepelaka na Yerusalemi, bamipesaka na Yerusalemi, bakanisaka Yerusalemi, balukaka bolamu ya Yerusalemi, tika babonga nzoto. Biso bakimbangiste, eske ya solo tolukaka bolamu ya Yerusalemi. Bayuda bazala komata na Yerusalemi 3 fois na mbula. Papa dia lunga na komango na livre na yemoka komaka tutombukanga ku Yerusalemi. Bayuda bazala komata 3 fois na mbula. Mais okomona kimbangista sali pe 10 ans, 15 ans akena kankamba te. Na ebite kimbangista ndenge nini. Esikawa oyo mois de décembre jeteki alinyamata. Est-ce que bana nyosha jeteki ba okene nkamba? Kuna pa Nzambe azali kolo Yesu na tata molimo santo. Jeteki kakate, soki jeteki akeya zongi fliki. Elingomba tokenda kana nkamba. Est-ce que bandimi tozalaka na souci ya Yerusalemi? Na sekuna chapitre 7 sina se balobi même ndaku na yo, baninga na yo,
ba mur na yo, c'est-à-dire même ba camarade na yo bazala na kimia. Pamba te yo olingaka Yerusalemi. Ba tata na ba mama tomi pesa na Yerusalemi. Nkamba nde lobiko na biso. Toyoka quand même tata mokonzi abula lobaka ngando makasi na ye na mai. Nzoi ata sui batu ebele suka na yo fazonga na ndako na ye. Omoni Yerusalemi kobanda le 18 mars 1921 papa Simon Kimbangu tanga sololi na nkolos ba silisa latinguya alobi kobanda lelo mbanza mbola ekomi Yerusalemi ya sika azalaki ye morote témoin azalaki papa Thomas Tuvuma na mwana ya papa mpata mbongo dompetelo yazalaki témoin papa Simon Kimbangu alobi bongo kobanda lelo nde mokili mobima mabota nyonso bakombanda komata awa yo kimbangiste mboka nini yo sepelaka nango koleka e mayema za na nkamba mingi pe toyebi yango te mingi tokenaka nkamba kosala tourisme okomona motambusi apesi programme tolamuka tokende kosala parade tour à temple mutu musa okende te mutu ebetinga butu mobimba moyena kende za te nzoka ne mayema so tosalaka kuna tina nango ezali oyo toza na mois de décembre le 25 décembre 1966 ndezalaki inauguration ya temple ya Matete le 25 décembre 1966 nde papa Diangenda abengisaki président Mobutu pamba te président Mobutu azwaki pouvoir na ye le 24 novembre 65 donc na 66 asali déjà une année nde papa Diangenda abengaki ye mpona koinaugurer temple ya Matete tango aye ba sali inauguration esili papa Diangenda yebisi ye omo to tourner temple ba tourner pour la première fois ba comité na porte d'entrée alobi to tourner lisusu alobi bana mi bale papa Diangenda alobi to tourner ba tourner lisusu tango ba sili sa alobi to tourner bana mi sat président Mobutu alinga yima alobi te ko yima te ndoyi to tourner ba tourner lisusu bana mi sat nde suka nango président Mobutu akendaki daye papa Diangenda tikali ayebisi bambuta bazalaki wana lobi ndenge président banaki ko tourner temple à chaque fois zo tourner papa nangai azo bakiselaka ye 10 ans na pouvoir na ye ya tournaki 3 fois do babakisili bapesi ye 30 ans na pouvoir na ye yango wana 66 76 86 96 bokonzi na ye sili 97 alongwe yango mutuna malgré to pesa réponse la se ya mitema soki Mobutu ayebaki ke ndenge azo tourner bazo bakiselaki 10 ans alingaka tourner combien de fois batata na ba maman Mobutu alingaka tourner combien de fois seka linga lala wana kwa yebi ete bazo bakiselaki bokonzi elingo loba makambo mingi tosalaka na nkamba okomona responsable apesi instruction biso banso ke ne tourner temple batu musuba okende te mingi tokenaka nkamba na tourisme ndenge na lobi tangu choral ezosala ntintsani ezobongisa ba programme yake kosokola na maya mabanga yake kotala ndenge tunungu ekomi nzoka nde nkamba ezali esika nzambe azali malamu tokendaka kuna tosalaka pose ya tata nzambe tomemaka beaucoup plus biloko ya kolia pamba te esika nzambe azali e makambo mingi oyo ezingi biso ya pasi solution ezalaka kuna fongolo ya bomoi na biso ezali kuna ngatem na lobi nzembo ngana lingaka mingi koyemba mbala mususu muta landi mate na nga malamu te me ayoki nzembo elobi nzambe tata nkolo Yesu pe molimo santu bavandio mboka nkamba soki tojali komona pasi pwete tojali kobosanaka Yerusalemi mboka ya sika ngatem na lobi nzembo soki tozomona pasi pwete tobosanaka Yerusalemi nani azwaka initiative ya ye moko na somba ta biloko akolia si mukolo mususu papa mbenda azopesa ndenge ba cuisine eliaka na mawa mukolo mususu kendaki nkamba tokuti papa mbenda tindi batu bakende kodefa biloko na chambre froide na mbanza ngungu biloko akolia eza te
mais 70 millions ya bakimbangiste soki mutu moko azokanisa nkamba likanisine eza na nkamba nde nazwi mbongo oyo ata loso ata madesu ata makayabu ata huile natina na nkamba ata sukali nakanisi nkamba ekozala su na nzala te batata na bamama tokanisaka nkamba esika lobiko ezali esika tata nzambe nkolo yesu na tata molimo santo bazali malamu ata tozolala ata tozolabuka ata toza na voyage makanisi na biso ezala bobele na nkamba kuna toleki tokei na mukanda ya mibale ya Mose to Exode elakisi kobima soki kobima ezalaki nde kokota ezalaki liboso tata nzambe apesaki elaka na tata Abraham alobaki na ye libota na yo ekokende bowumbu na mokili oyo ya bango te nde tango ekokaki bana Israël bakendaki na bowumbu bakotaki 70 au lieu basala 400 ans ndenge nzambe ayebisaki Abraham mais basali 430 ans et papa Simo Kimbangu kiangani mokundoli ya mayema bombama alobi 30 ans ezalaki pona ko préparer Mose pamba te azalaki pe muta misala mabe il aurait fallu 30 ans pona ko préparer d'une manière spirituelle nde tango ekokaki babimaki tango babimaki 600 000 batangaki ba maman tene na lobaki ni bandeli batangaki pe bamibange te batangaki pe bana te batangaki kaka baye o bazalaki na bakasi ya kobunda bitumba nde bazalaki 600 000 et tango bakomi na ngomba Sinaï tata nzambe apesi mibeko pa ya Moïse pona nini apesaki mibeko pamba te yazali bule e malamu libota na ye ezala pe bule lokola ye tina ya mibeko nde yango wana kende bakomi pene ya mboka elaka tata nzambe ayebisi Mose pona batu 12 pamba te bana Israël bazalaki regroupé en 12 tribus alobi pona na chaque tribu mutu moko po ete bakende koyekola bakende ko espionner mboka oyo ya bakoko na bino oyo ngai na lakelaki bino nde Mose pe asalaki bongo aponi banongi 12 to 12 po bakende na Kana kononga koyekola mokili oyo esengeli bakende ekokende na kozonga basalaki 40 jours e na bozongi na bango bakabwani biteni mibale eteni ya liboso batu 10 bayebisi Moïse, Aaron, Miriam, lingomba mobimba balobi mboka ngoto uti eza malamu miliki ezali mafuta nzo ezali biloko nyonso ezali kasi bato tomoni tokokoka bango te bato tomoni bazali très dangereux baleki biso na minene baleki biso na milai biso tokokoka bango te batata na bamama sur place bakomission ekomaki kosalema bazonga na bango na Egypte elikamu wana epesaki tata nzambe pasi pe kanda me Yosua na Caleb bali bandeko tozala na kondima nzambe oyo akatisi biso ba ya motane nzambe oyo azopesa biso biloko tozolela nzela oyo tolambi te en tout cas malamu tozala na kondima mais le reste ya bato mosusu baperdaki kondima na bango yango nzambe asilikaki ayebisi Mose ba oyo nyonso bandimeli ngai te bakosila na esobe excepté Yosua na Caleb et salemaki pe bongo batata na bamama lelo ezali tour na biso mingi toteyaka tolobaka bana Israël bakotaki te po bazangaki kotosa totala na Hébreu chapitre 3 verset 19 Hébreu chapitre 3 verset 19 elobi po bazangaki kondima yango bakotaki te batata na bamama kondima nde mobimba ya mutu kondima nde mama na likambu bazangaki nde kondima eza kotosa te bazalaki na kondima te ke bato wana milai nzamba kobundela bango bango bazalaki na kondima te yango bakotaki te et lelo 4e génération ezali tour na biso
tozala na kondima. Tata molio mo santo azali kotambusa biso. Malamu to ndimela ye. Mayazo tinda biso to sala. To kangama na mibeko. Soko zui mokanda ya Jérémie. Chapitre 31, verset 31 à 34. Nzamba lobi. Mbala oyo. Nako sala boyokani ya sika. Ezali boyokani oyo. Nasalaki na bakoko na binote oyo babebisaki. Mbala oyo. Boyokani oyo nako sala. Nako tia mibeko likolo ya mituna bino. E nako koma yango na mitema na bino. Wana maluba ya tata Nzambe. E mikolo ekoya. Wana verset 34. Mikolo ekoya. Mutu akotuna lisusu muninga na yeteke wapi Nzambe. Pamba te mutu nyonso akoyeba ngai. Mobola, mozwi, mwana muke, mokolo, moto nyonso akoyeba ngai. Omoni malamu tokangama na mibeko batata na ba maman. Mibeko ezali nini? Mibeko ezali protection. Tomonaka batu mingi ba engagé na société ba tie mokonzi akeko luka protection pa ya nganga. Pamba te basala ye mabete. Me mibeko moto oya tosaka mobeko, moto oya kangami na mobeko ezali protection. Tozu exemple ya Joseph na Egypte. Mwasi ya Pontifara lukie makangu. Me lokola kangamaki na mobeko atosi yango, si Nzamba protejaki ye. Pontifara azalaki mokonzi ya ba soldat, kasa salaki eloko te mpona nini? Joseph azalaki esclave, abangaki ye mpona nini? Joseph azalaki sous protection ya tata Nzambe. Papa Simon Kimbangu kianga ni solo na zobeta ye moko abetaki yango tango ayaka na centre na église à Tongo. Alobi tango wana na komi chef spirituel te azako sala ba voyage mingi na Chikapa. Mukolo mususu akei tango akomi kuna na poko na butu. Bayambi ye bapesi ye ndako azalaki kolala. Amona tata moka mukolo aye. Ayebisi protocole na lingi na mwana ba papa na tubela. Mwana ba papa protocole ayebisi papa. Papa Simon lobi kotisa ye. Tata wana koti abi papa na ye ko tubela. Papa lobi oh ebongo ba pasero bazalaka a tubela akuna te pona nina lobi te na lingi kala tubela pa na yo. Polimisa ngai abi d'accord. Loba. Alobi papa nga na zandoki. Na liatala batu ebele. Mena moni ke zana litomba te. Yango na ye ko tubele pa na yo limbisa ngai. Papa lobi d'accord. Ko zongela lisusu te mbuta muntu. Alekende. Asambeli kutu te. Mbuta muntu wana akei. Après mikolo elandi papa se déplaça ke na mboka mususu. Awumeli pe. Mukolo azongaki. Kaka mukolo azongaki. Tango akomi avandi. Basambeli sili. Amuna tata wana aye lisusu. Alobi. Protocole na zana pousse na mona papa. Atuni problème ni na betali yote. Ngaka na papa. Bakotisi ye. Papa lobi mbuta muntu nini? Abi papa na yego tubila bili susu. Mais cette fois-ci makamaki ndokite. Abi papa kaka yango. Nini? Alobi papa na liaki lisusu mama ndumba moko. Oh. Pona nini asalaki nini po lia ye? Abi papa na mona ki tozalaki na ndako Nzambe na moni azokota bolumbu. Papa tuni bolumbu. Elakisi nini? Alobi akendaki kosala ekobo yango protection Nzambe longwaki. Biso tozako luka yeto lie tozako kokate. Mitanga wuti kosala ekobo aya azokota na paroisse biso na kindoki tomonaki bolumbu yango na liaki ye. Papa bondelite abengani ye. Tata wana kendaki akufi. Elingi koloba mibeko ezali protection. Tango to simbi yango tozo tosa yango to yebete Nzambe ako protéger biso. Mais soki te tokozala toujours na passe. Mobeko yango komisaka mutu mokonzi. Mobeko yango pesaka mutu lokumu. Même ye moko papa Simon Kimbangu kianga na lobaki. Soki nazali ndenge nazali ezali pona tosaki mibeko ya batata na ngai. Yango wana mibeko to simba yango yango ekolongisa biso. Toleki na mokanda ya misato totagaki mokanda ya Romain. Mokanda ya Romain Polo nde mutakomaki yango. Melingomba ya Rome Polo te mutatongaki yango. Bae batongaki yango ezali ba commerçant, ba paya, ba pakanu,
oyo bayaki na Yerusalem na tango fête ya Pâques ezalaki. Na moment ya Pentecôte, tango nguye kitelaki bayekoli, maye bayekoli ya nkolo Yesu basalaki. Babikisaki batu ya baladi na nkombo ya nkolo Yesu. Esango malamu ya nkolo Yesu esakolamaki. Nde batu wane pesaki bango esengo. E na bozongi na bango, bakenaki kotonga lingomba ya nkolo Yesu. Yango Paul tango ayoki bongo epesaki esengo. Nde akomelaki bango mokanda oyo. Azalaki na ville ya Korinthe, na ndaku ya ngayo. Tango akomi mokanda oyo, apesi yango mama Selo Foyibe. Mama Selo ya Korinthe, mezalaki mutu ya mboka Kenkalia. Nde apesi mokanda oyo alobi, kende nango na Rome yom dozo kende kuna, pesa bango mokanda oyo. Akomaki yango na 3 raisons. Raison ya liboso, kuna na Rome bayebi ye Paul te. Tango akokoma kuna, bayamba ye malamu. Raison ya mibale, tango akokende kuna, akabela bango. Likabo ya molio mosantu po ete bazala makasi na kondima. Raison ya misatu, oyo akomelaki mokanda oyo ezali, tango akokoma kuna, abuka mbuma ya malamu kati na bango. Ba raison oyo misatu yango Polo akomelaki mokanda oyo atilaki na ba Romain. Elobi tozalaka kaka na masumu ya solo po bolamu ya Nzambe eyepai na biso. Donc komaki na tina ya kolendisa kondima na bango. Pamba te lokola basosoli ete nkolo Yesu azali mwana Nzambe, azali Nzambe, tolanda ye esengeli batika masumu. Batika maemaso ya mabe ezali kati na bango. Balanda nkolo Yesu na solo po ete babika. Elelo mokanda yango ezali susu apôtre Paul te, nde papa Simon Kimbangu kianga na komeli biso bandimi na ye. Batata na ba maman lingomba ndenge ezalaki lelo ezali susu bongo te. Mutu nyonso aza na kwen na ye azosala oyo elingi ye. Mutu nyonso azolanda lisusu mai tata Simon Kimbangu kianga na zoloba te. E batu mingi balembi bilaka ezowumela malamu nazongela makambo na ngai. Mingi sa zongeli kindoki, mingi sa zongeli muyibi, mingi sa zongeli ekobo, masenginia, matatula lukuta, nyonso wana mingi tushito zongeli. Nzoka nde papa Simon Kimbangu kianga na lobaki, paito wuti ezali musika. Paito zokende ekomi pene. Malamu tosala posa na ye. Posa na ye ezali nini? Maloba ya malamu biso bandimi. Esika yo zali zala mutu ya kimia. Esika yo zali bonzoto ezala moke, molimo ezala mingi. Tala ndenge liwa esopani kati na biso. Biso tamu saka vila Kinshasa 2 semaines ezo legate fo flûtiste ya kufa. Oka kuna koreki na dirigeant na GTK na MSSK mutakufi. Pona nini? Mabele ki mingi. Yango Paul atunaki. Ya solo to continue ko wumela na masumu po ete ngolu ya tata Nzambe lipamboli na ye bolamu na ye elanda biso. Réponse ezali te. Malamu to sala ne pose ya Nzambe. Nzembo ya dirigeant te yembaka nzembo moko ya kala. Kenda kwa beto bantu oluvuva muluti nini ngatwa sikila mutombe pasinta mbuza okela. Ezali mutuna kaka o batu ni biso kuna. Eske ya solo biso batu tomituna tomitala kimia kati na biso ezali susu te. Kati na biso kimia ezali te. Maladi ya bandenge na ndenge na bandako tuza na kimia te. Pona nini? Po toza kusakroche kaka na masumu. Mutu mususu bana azalaki mopakano, azalaki muyibi, akomi nkenga mathématique ki muyibi wane longwete ezakaka. Mutu mususu azalaki na kindoki bana azalaki mopakano, akomi mondimi, akomi nkenga a mathématique kindoki ne wana elongwete ezakaka. Pe bongo na bongo. Est-ce que ya solo tokomona bolamu ya tata Nzambe? Tokomona yango te. Posa ya Nzambe zali tosala oyo ya ligi. Si biso nde tokotambusa mokili. Batata na ba mama mokili ezali ya kolala.
mokili bayebi te ke papa Simon Kimbangu kiangani yende nzambe. Bayebi te bazali ya kolala. Mwana ya bebe oyo alingaka batu te mopaya memaka ye soki alali. Nde mebe na ngambwano ya bebe na profiter na sala misa sokola bastade na kombola po soka lamuki abono cha makelele. Mwana wana alala, mwana ya bebe oyo alingaka batu te nde mopaya memiye. Metango akolamuka akoluka mama na ye. Mokili ezali akolala. Bayebi te ke nzambe azali. Mukolo bakolamuka bakoluka nzambe. Bakolukele wapi epai na biso. Zacharie chapitre 8 verset 22 tina 23. Batu ya bikolo zomi bakoya kosimba yo moyuda nelamba. Pamba te bayoki ete nzambe azali epai na yo. Moyuda ezali biso bakimbangiste. Papa Dangene se explica malamu. Biso ne ba Yuda ya mibale. Biso ne bana Israel ya mibale. E tango bakoya kosimba yo, yo zana kindoki, okote ya yenini. Tango bakoya kosimba yo, yo mutu ekobo, okote ya yenini. Tango bakoya kosimba yo, yo moyibi, okote ya yenini. Lelo même ba choral, ba mouvement, ba association, ba service. E ningani. Koyoka na tamu supe zalite. Pona nini? Ezana mutu moko mibale misatu. Oyo bachaka masengenya. Mena munoko naza ndoki te, naza moyibi te, naza mute kobo te. Naza mute kobo te. E bongo masengenya otiaka. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Na lotomo ya mama conseillère direct, mama Mwilu Diangenda, esepelisaki ye kobenga pasteur communal ya Kinseso, sensibiliser bana nyonso ya Kinseso, ngai nakoya kosambela kuno. Natuni mama, mikolo ezali mingi te, tikela biso ata mwa une semaine, 2 semaines, ya préparation. Mama lobi ngai naza koya konyata moto ya mabe, pe koya kopambola bandimi. Donc ça ozo mona muto aza sans position, c'est kayebi likambo. Na biso bana ya nzambe bana ya papa, mino ezali libanda, elonge ezali ya kofungwama. Kinseso ye! Mama aya to ayate.
merci beaucoup na technique na kozala na biso motu mobimba na likide tokombaka na suka ya programme na biso totondi bino botondi pamba te toyebi te bozali ebele bozali kolanda biso na ntango oyo na ngonga oyo tokomi bongo 1h passée de 51 minutes na studio ya Masolo Kimbangu TV na likete tokomi mpenza na suka nde tokozangisa te kozongisa bango matondo na tata nzambe kolosi mpe tata molimo santo papa Simon Kimbangu kiangani le paraclet na protection na nyonso tu azali kosala kati na biso mpe mai nyonso azali kopesa biso po ete tokomelaka bino na malamu nyonso tu nde tokobosana pete ko remercier bongo papa notre PDG papa Lambert Makwemimo et pourquoi pas maman notre directrice maman Fifi Ndongala pe bandeko nyonso tu maman Magali Sunda et pourquoi pas ngai wabino papa Afonso Landu nde totombeli bino butu elamu na mabota na bino nde tokutani bongo mbala ya nsima to mikolo mizali koya.
Thank you.